Na ba moyi wana boye na kin pe moyi ebeti yo soki oza mpiaka soki olie te ou bien koenki yo eza na mega te okotomboka te. Bana kin, bana Dar es Salaam, bana poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass Marandura Ya sika eye na Kinshasa eh. Restaurant L'Orangerie, Restaurant L'Orangerie kuti ya kusia balala na spécialité na bango poulet au makala, poulet au makala suka na elengi basuki wana te olingi kolia bio yaka mbangu na Restaurant L'Orangerie na service na bango cuisine congolaise olingi kolia biloko ya mboka na yo nyonso ezali kote masanga kutu bosana e mpo nyonso ezali ata kutu masanga ya pompe bazopompe mpe ozomela ya malili otuni nga adresse eza mosika te yaka kaka na boulevard du 30 juin arrêt Vodacom mosika te na BCDC service ya kolobela te un personnel très qualifié ebongo chaque samedi la musique douce du groupe Les Professionnels. Bienvenue et surtout bon appétit. To, allô? Grand Mayas. Bien, oyebi kende oza tozomba mwa en direct na émission hein. Olobi kasi mpo tozali na besoin na yo toyoka yo normalement moke nono. Bonjour Grand Mayas, naza na Franck Stemay. Numéro oyo tobenga eza numéro nazala na yango te na telefone nanga na wana mosusu. Boni yo? Ouais, nga bien. Oza bien. Grand Mayas, tolingi toyeba toloba nanu sikoyo eloko nini na ngambo na yo tozomona kaka moto ezopela. Grand Mayas asilikeli nini? Nga asilikeli nani? Yoki nga alobi nini? Sala analyse ya makambo nga alobi na silikeli nani? Bato abengaka kaka kosilika, toza besoin toyoka mo lokola biso tozo mpe na émission na biso awa na analyse toyoka kaka Na ba moyi obi na ba moyi wana boye na kin pe moyi ebeti yo soki oza mpiaka soki olie te ou bien koenki yo eza na mega te okotomboka nga soki nini na boye yebisa na otomboka nini na minute nini na boye na okoma na nga jeudi fo nakende nasilisa banzembo na nga vendredi nasilisa banzembo na nga nabimisa single dans deux dans au mois de mai awa na préparer Kinshasa yebisa nga na osilikela nani. Po tomoni kaka osele kuna fâché contre l'artiste ndeko na ye wana mosusu biloko moko ya bongo. Nga naza na temps osilikela mutu te. Le problème est que les congolais balingaka verite te. Congolais alingaka verite te, le problème ya congolais c'est ça. Soki osali analyse, pourquoi les gens parlent que de l'autre? Pourquoi ne parle pas de Bercy? Tout ce que j'ai dit là, tout ce que j'ai dit là, nini eza ya mabe? Eza reproche, eza reproche, eza juste reproche, eza juste reproche. Ya rien du mal, eza kaka juste. Omoni ntango makambo ya mbokani nde bino botombokaka après boyaka kocomprendre après, tu vois? Eza juste. Omoni même Nzambe alingaka te gagne pain ya mutu ba déranger yango. Gloria, ntango bino bosilikaka makambo ya mbokani, bino tout ntango bosilikaka, est-ce ngai napekisa bino bolobela kombo na nga? Non, c'est à vous de voir. Si tu parles, tu parles, tu parles pas, tu parles pas, moi je m'en fous. Mais gagne pain ya mutu, même Nzambe alingaka te ba bouger yango. Le problème c'est ça. Ngai, combien de gens bafinga ngai, combien de bato bafinga ngai? Est-ce ngai nafanda boye neti makambo balobaka Celeo asala échafaudage, Celeo aza afandaka na foyer, Celeo aza mokanda bata maladi, azalaka na mokanda bata maboma, Celeo bana baka bakizengi, Celeo alalaka na salon. Non, en ce moment nde naza boye, nauti ba formation, naosala ba papier na ngai, naotanga makambo tutututu. Après voilà, là je suis à la maison, naotala kutu RTNC, naomona publicité asaisai, tu vois. Nao prepare na asira bientot nao kende Autriche après Autriche nake Grèce après Grèce Italie après Italie nake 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 Turquie après nao kende Cote d'Ivoire après Cote d'Ivoire il ya des gens ya Angola bayaki awa donc on n'a pas que ça à faire on n'a pas que ça à faire juste eza kaka que non na vie batu mingi soki bazui succès Bakomaka mingi ba lokuta na buzoba, buzoba na bango na lokuta na bango ekomaka bosolo. Yango bino nde bozalaka na tango bozalaka presse ya oya kotuna Celeo. Celeo soki alobi verite soki aboyi oh non Celeo depuis qu'akoma na France akoma fier alingaka soki koyamba biso te. Soki tolobi ba mal intentionne bake nango na ba discours na bango. Moi je m'en fous. Moi je m'en fous eperdument je crains personne je respecte tout le monde et puis voilà quoi donc kozala no na ba inquiétude te nazalaka na temps ya kosilika te ngai ntango ba makambo naloba natanga ba kombo Gloria otombokaka mwana moko boye azalaka na mbokani atombokaka Jael atombokaka Carine ye moko atombokaka Heritier atombokaka ba joueurs mosusu batombokaka Moi je m'en fous je m'en fous naliaka epa mutu te mutu te aliesaka nga ce que je parle de ta sœur là Carine eza juste gagne pain na ye toza na besoin na ye nde toza na besoin na yo Gloria tu vois mais ye pe tokoyebisa ye ke arrete d'embeter les gens tu sais soki otuni Youri Kalenga allo Nazoyoka. Oyebi soki obengi youri kalenga soki osola na youri kalenga benga ye jour asalaka video na ye moko euh, video na ye moko nini truc video na yango ezalaki nini euh, kaka rando kaka rando osisa yango youri a mutu na nga me na gangela ye na komela ye ba message tu vois ngai naza justicier j'aime pas Mutu aza normal azo sala makambu na ye bokomisa ngo ondire eloko moko boye non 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 nga na lobaka na tina na lobaka te ke na ye na cree buzz oh na cree non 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 soki eloko toza biso te na societe moko et le gloria et le franck stemay et le jazz et le ken et le manike lokola bakota na jeu wana biso te toza na societe moko soki likambo ya mabe ezali mingi bazo banga kolobela mutu Il faut koyebisa ye en face. Aza na cachot ya kotia mutu te. Meme ba fanatiques nde balobaka wana. Il ya des fanatiques oyo baza intelligent. Yo omona te ba emission mususu 17 fanatiques bafingi mais 500 batali yango. Yebisa nga ozala traumatise ndenge nini? Non? Eza biloko ya mike Gloria. Nga avandi na pala liboso naomona coca naomona mayi tu vois. Sele yo Franck ana mwa question à poser yo hein ata mibale ka po tokoki vraiment na suka émission. Bonjour grand maître. Ouais. Franck Stemay ah lelo oluki ngai. Yo oza ya palais. Boboma nga na ba tribunaux na bino bosalaka na masta na wana ye namonaki aboma nga trop. Te mutu na yo. Mais sikoyo Celeo Scram bato ba comprendre pe te. Euh, meka mpe éclaircir bato surtout bana bandal baza un peu choqué. Est-ce que yo moni te bon bana bandal ba congolais babengaka Ronaldinho eh, Cristiano Ronaldo king ya football. Très bien. Babengaka Messi king ya football. Blaise Matuidi auti kogangela Cristiano akala mingi te. Agangeli Cristiano parce que ce que Cristiano anda osala e plaire ye te. Oui. Cristiano afosaki trop. C'est pareil soki ndeko na biso aza na ba erreur na ye. La plupart des musiciens na Congo babangaka ye. Nga nakozala na peur ata mokolo moko te. Mais ba erreur wana bato bayebi te grand Mayas. Parce que bebe bapesa ba kombo e derangeaka te. Tobenga yo grand Mayas, tobenga yo number one. Mingi balobi ke derangea te. Ozo comprendre makambo na biso te. Nga babengaka nga Poutine. Voilà. Fally babengaka ye the king. The Ça king. peut jamais me déranger. Très bien. Tu vois? Très bien. Nayebisi yo kaka. Cristiano Ronaldo. Nani Blaise Matuidi auti kogangela ye awa. Malgré malgré ba talent bango nyonso bazali kobeta Ligue des champions. Bango nyonso babeta na première division. Tu vois? Très bien. Sikoyo na Congo bato bato ebele babosanaka que non. Soki moto akomi na succès, obi akomi na mbongo, obi akomi na nini, bamonaka que non, lui fait toujours du bien. Ngai naloba par rapport ya babenga par rapport ya mosala ya moninga. Même Nzambe alingaka te babebisa mosala ya moninga. Se sikoyo olobi balongoli Karine, dis-moi après, aye kosala émission, omoni tembe esili, ndenge asalaka banini, tembe esili. Est ce que ya normal, ya normal te? Est ce que noko ndenge aza wana, totya totya, est ce que Fally ndenge aza wana na trace ya des Fabregas, bainnocent, baFerre bayokana te? Ye na trace azalaka mpe arape, aza artiste oyo ndenge na Congo bango benge international. Est ce que okende kuna na trace, aloba? Yo ozoboyaki international wana, kaka Congo te, eloba yo oyebi yango te. Yoka, non, non, tokende na badire wana te. Fally aujourd'hui, il fait ce qu'il fait pour notre pays, azali grand, tu vois? Très bien. Nga sele oyo naosala, oyo pays oyo naosala, naosala oyo il faut nasala mpona pays na nga. Je suis grand dans mon coin. Très bien. Je peux jamais refuser batalent na ye, c'est un talentueux. Très bien. Le problème est que yeba yango, même Booba, même Booba alobaka na Gims, même Booba alobaka na Rof. Eza musique, eza nt, eza juste la oyo nga nakoma komona na misu nanga. La plupart de mes frères musiciens congolais, ils ont peur de monsieur. Tu vois? Pour cela oyo bango balobaka na se te wana na nsima, nga nayebisaka ye en face. C'est pas que non, du genre nakoboya, non, c'est attends, il y a des gens bayebaka te. Fally, c'est un ami du quartier. Très bien. On a grandi ensemble. Fally aza na, Fally na Sumbi, nga naza na Lwango. Très bien. Totangi na ye même école, tu vois? Des fois il faut kolamusaka mwana Mike: ce que tu fais là, c'est pas bien. Est ce que oyo asali na RTGA, bino bomoni kaka keno Karine, mais eza gane mpe ya Karine. Soki ebebi lobi, yo Frank oya olingi oremplace. Ata lelo nga sele yo, soki na jalousie Fally, okanisa te ke non, soki na jalousaka Fally ou na jalousie Fally, lobi soki Fally akiti, asili lokola nga, okanisa te ke Nzambe akozwa ngai atianga na place ya Fally. Non. C'est ça. Eza juste koluka gane mpe ya moninga. Même Nzambe acceptaka te moto abebisa yango. Mais on peut pas accepter que Fally, on peut pas accepter que Karine ambetaka Fally tout le temps. Même Yuri, soki Yuri aza franc, naotaki kogangela ye mikolo. Yuri, tu vois? Mpo na nzembo asalaki, hein? Osala émission. Mpo na nzembo asalaki, ntango Yuri amoni nasali video wana oyo ya Karine, Yuri akomeli nga message: "Omoni sikoyo ogangela nga, sikoyo osali bongo mpo ya nini?" Tu vois, moi, je suis comme ça. Mais ya mosusu balobi, grand Mayas, tant que frère na yo, fallait oluke ne fût-ce que na téléphone bosololi, oye nango sur la place publique. Papa, yoka, nayebisa yo, eza place publique te. Yeba yango, komema baninga tout le temps na justice ezalaka mabe. Nkombo na ye Fally Ipupa, Timba, mwana papa Faustin, mwana mama Monique. Nakoki koya jamais na télévision un jour nafinga bamarco 6, ni mwasi na ye, ni baparent. Mais pour le dire la vérité, naza nango na koloba na ye po tokobengana te, akoyamba te. Il faut koyebisa ye boye, acomprendre, puis voilà, c'est pas un gamin. Nakofinga papa mama te, mais nakoyebisa ye clair. Soki osali analyse, pas analyse oyo ba nani, ba nani, komoni nani, l'autre là, o nani, Vincent Mokonzi na mosusu, komoni yaka nani, jeune wana mosusu, Thierry Chiluise wana. Nani? Oh, Nani? Thierry Mombaya. Thierry Chiluise wana. Thierry nani? Omoni baanalyse na bango, ezalaka trop bidon. Zwa yango, zwa bainterview tout oyo omona nga nasalaka, zwa yango, analyse yango bien. Etant que moto ya mayele, okocomprendre que non, le mec aza franc na makambo azoloba. Aujourd'hui, ntango bango balobaka ke Sele yo asila, mais pourquoi ntango bamisusu balobaka, bakendaka koloba te? Na buja bango nano 1 ya Mbokani, na buja bango motu 2 ya Héritier, na buja bango 3 ya nani lisusu, je crois ya Fally, na bouge bango su motu. Quand Poutine parle, tout le monde écoute. Mais pourquoi quand tu sais le moto aloba, baartiste baza ebele ya Congo, babi parce que oza concentré na musique no moko te? Attends, s'il te plaît. Oui. Olobi nini? Baye mingi baloba koka concentrer na musique na yo te, il est grand temps obeta musique ki okipa toujours mama baninga. Ah, Franck. Oui. Concentration na musique. Même noko soki azalaki concentré, azalaki concentré na musique na ye, alingaka asala nanu promotion, oliaki kofunda bato na justice. Tu vois? Toza biso nyonso famille moko. Soki moto azosala mabe, okoyebisa ye kozosala mabe. La plupart des artistes congolais, selon bango, Fally lokola abetaka ba concert awa na poto, Fally abetaka na Etats-Unis, abetaka na Cote d'Ivoire, tous ils ont peur de lui. Moi je peux pas avoir peur de lui, c'est un ami du quartier. Et ngai nayebi, naza na vision oyo naomona. Le mec, c'est un mec à féliciter. Mais c'est pas un mec ya kobanga, il faut le dire la vérité. Pour toi tu crois que ndenge eza wana Gims abangaka Booba to Booba abangaka Gims? Je ne crois pas. Yo kasi Matuidi ndenge abe Blaise Matuidi abetaka na Juve, c'est un Congolais. Pona nini azwaki audace ya kolobela Cristiano? Ayebi ke malgré niveau na nga, mais aza mutu lokola nga. Pourquoi ba artistes congolais et les Congolais ils ont peur ya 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 noko? Nga na kozwa peur wana ata mokolo moko te. Alors, c'est le Scram. Une dernière question. Mingi balobi, mingi balobi, est-ce que c'est vrai d'abord que yona Fally, osenga Fally mutuka boyo kopesa posa la clip et depuis wana okoma na kanda? Moko bidon. Non, père. Yoka na yebisa yo. Eza biloko oyo bato balobaka. Ah bon? Ye moko ayebi tina. Yoka na expliquer yo. C'est pas ezaka question ya voiture te. Bon, c'est na expliquer yo siko clair. Est-ce que oyebaka ke noko ntango nabimisa publicité ya Kobel. Publicité ya Kobel ya makulutu e bana bameli Kobel e tokos. Oyebi ke na signa contrat na Kobel natambola 24 communes. Oyebi? Natambola 24 communes. Oyebi? Mais noko akenda na Kobel. Il faut porter bango plainte soi-disant. À 2 ans passés, je crois, bah, 2 ans passés, soi-disant, bah, 3 ans passés, soi-disant, à filia kombo wana Tokos. Ya ye. Or, Tokos, c'est ça, biloko na biso ya bashege ya bandal wana. Nasir Gloire ya mwana bandal ayebi yango. Nga pe na mwana bandal nayebi yango. Voilà, il faut que mwana bandal oyebi yango. Noko akenda na Kobel, afunda, ezali nini, bapesa ye 300 000. Ngai contrat ekatana, hein, ngai contrat ekatana. Kobel aya aporte nga plainte mpo nazongisa mbongo. Nayebisa bango ke non, j'ai des avocats, nazongisa mbongo te ti lelo. Gane mpe ya mutu obebi. Donc eza esika kanda euta yango wana, c'est le Scram. Eya nango voiture te. Attends, s'il te plaît. Un jour akutana na vie nanga Vital Kamerhe na Oshu. Ngai naoluka visa ya kokende poto wana. Vital Kamerhe aza nani, babengaki nani, aza président parlement. Parlement national. Assemblée nationale. Assemblée nationale. Assemblée nationale. Papa akutana na vie, ah, ndenge nini, mais sele oyo nazoluka ye aza wapi? Oyo sele azalaka na poto wana, ngai na kini naoluka visa nyonso wana malamu. Na devant papa Kangudia, devant papa Kangudia, Vital Kamerhe le pacificateur qui est mon vieux, aza vivant. Oyebi, est ce que boyoka yango déjà naloba te? Mbala liboso toyoka yo. Voilà, donc ça dit que wana kutu nyonso oyo balobaka oyo ya voiture, oyo ya nini, non, c'est un frère du quartier, mais il faut remettre le pendule à l'air. C'est pas un dieu, c'est un mec comme tout le monde. C'est vrai, tout homme est faillible, mais du moins il faut kozongisaka noko na temps. Yo, est ce que yomonaka, est ce que omonaka, à part bangamba nde moko boye balobaka lobaka boye, lui-même il a le courage de me dire ça. Ayebi que non, po aoloba na ye aza sele yo. Parce que lui et moi, on se connaît très bien. Je peux jamais lui manquer du respect. Je peux jamais manquer. C'est un homme comme moi. Déjà un seul de taille na âge, il a 41 ans, je crois. Moi, j'ai 40. Na âge ana une année de plus que moi. Na ba jour, na ba jour, na ba mois, ana une année de plus que moi. Tu vois, nako manquer respect te, et tant que un vieux, un ami du quartier, et voilà. Mais na ndenge ya indusa, aza master, tokoli, il faut koyebisaka ye ke noko, na vie ça perturbe à tout moment. Lelo ekozala ya yo, lobi ekozala ya Kabuse. Ntango ekozala ya Kabuse, kotomboka te parce que t'avais fait du mal aux gens. Parce que toye mboka ya bato, kokolisa mayele, kozonga mboka. Na Alors, c'est le scram. RR bus. Koyoka yo, koyoka yo, ça prouve aussi que yo oza na problème na frère na yo te. Lobi c'est un frère du quartier, on dirait bato nde bacomprenaka mal démarche na yo. Mais est ce que yo moko okoki koaider biso te un jour to assister mpe ke non, bokuta na frère na yo, bosololi mpona koéviter bato bakonti koprofiter na problème na yo na ndeko na yo oyo bamonaki bona problème? Yoka sikoyo na biso eloko moko. Oyebaka jour falaki tokenda kobeta na Fally Zénith, oyebi? Zénith. Zénith na ye moko ya liboso. Oui. Ye moko abenganga, akutana na nga na Braza, abi na nga: "Frère, nakosala yo plaisir moko boye na vie na yo, 34 ans." J'étais à Brazzaville avec la mère de mes enfants, mama Pasa. Banaosola na etika mito moko, Charles Tabu, mwana vie Tabu. Oui, Charles Tabu. Abenga, tosola na enoko, nasala surprise moko boye, yeba yango ke okosepela, 34 ans. Après to nazongi Braza, mare duke azongi Poto, ngai nakenda Afrique du Sud, batournée. Nabeti, noko abenga ngai: "Ndenge nini, toza na besoin ya passeport na yo." Lokola nayaki na deux passeport, oyo wana ekomi kolinga expire, nayaki na deux passeport, nakenda na mosusu, bazwa passeport moko, bapesa yango na ti lokole. Babengi nga ke il faut ya présence na kata tournée na nga. Wana nalinga koloba ngo te, na kata tournée na nga, naye ti Kisasa. J'arrive à Kinshasa, nayoka boye noko abenga: "O frère, désolé, babimiseli yo visa te." Nini nini, tu vois? Mais moto lokola nga sele oyo, bakoki kopimela nga visa te. Na kombo ya noko, bakoki kopima te. Mais tellement ke bamonaki déjà mikili ezozila ngai, bapièce déjà osombaki, c'était chaud. Et ils ont balayé kaka: "Ah te, noko, désolé." Nazwa yango normal. Ntango bauti mikili, nga mpe nauti Afrique du Sud, non, ntango bauti mikili, aye nazala na concert na ye moko, je crois. So tuni besenga nde, so tuni besenga nde naa na concert, toyemba tututututu. Noko ngai moto nalakisa ye Didi Kinwani, ngam namema ye pa Didi Kinwani, nga sili yo. Akoki kokóma na baimmeuble lelo, le temps ke nga selo nalalaka libanda te, akoki kojalouser ye te. Tu vois? C'est ça. Bato fo bazalaka bien. Baoyo nyonso bafingaka kote oyo, bajournaliste oyo, banani, nga nakosalela bango même mandat sikoyo po aza na besoin, nakosalela ye mandat sikoyo. Je crois pas ke noko akolongola 35 euro na ye mpona kopesa bato wana nyonso ata 20 $ mpona babêtises wana. Tu vois? Ouais. C'est un peu ça. Eza juste koéclaircir bino. Oyo makambo ya voiture, non, makambo ya voiture, c'est vrai, nasele SMS. Il m'avait pas répondu, mais nayoka yango na monoko ya mutu na ye nati lokole. Na minute wana nazwa telefone, nagangela ye moko. Okangela nani? Oyo nagangela ye mo mokolo voiture. Fally Ipupa. Ah d'accord, du cap, ouais. Voilà. Voilà, nayebisa nati lokole: "Il faut que vous arrêtez vos conneries." Nga nakomeli ye na Poto, il m'a pas répondu, mais aye koyebisa bino. Mpona nini? C'est pour me ridiculiser. Et voilà. Donc, en gros, c'est pas question de jalousie, c'est un frère. Ayedanga na premier album na nga. Ayemba. Malgré akosakaki, afutelanga studio, apesa mbongo. Monaki wana tunaki pa yango te parce que Ezalaka vrai te? Des fois mythomanie ejouaka nango, ah. Ye moto afutela moko ya studio te, mais ata apesi, c'est ton frère aussi, hein? Yoka, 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 oyoki bien te. Nalobi c'est un frère, ayedanga na début ya carrière na nga. Oyo Ferre Gola aboyaka koyemba na ye, ayedaka ngai. Malgré ayedaka nga, ndenge nzembo esalaka succès, na ndenge ye moko akosaka ke apesaka nga 10 000 $ na banini tututu. Or ngai kutu tia ya koyemba ezalaka nini? Nazwela ye sac, nafutela oyo kilo 32 kilo ya nini, ya bafoulard na ye, badessiner elongi na ye. Moto ayaka kopesa yango, Getrude Anzaka. Et son âme repose mpe, oncle nanga 150. Ayebaka na nga te, mema wana ndeko na yo. Na mema yango. Est-ce que oyebaka ke nga Sele yo, nawuta na valise ya 32 ou bien 23 kilos na Suisse ya bilamba, na protegea ba musiciens ya Fally po bakima te, toya kotikela yango bango. Soki otuni Maitre Manix, otuni Zagalo, otuni Papy, Papy Kaniama, non, Papy, pas Papy Kaniama, l'autre là nani? L'autre là, Papy, pa, pa, même Equalizer, même Papy. Papy Kalombo. Nini, orchestre, Papy Kalombo. Soki otuni ye, baza vivant. C'est-à-dire que soki otuni même Chibambalo, les jours où azalaki na matanga ya papa na bango, nayaka wana na contribuaka, mokonzi na ya contribuaka te. Soki otuni nani, Zagalo, ntango abotaki, napesa, nauta Angola, napesa Zagalo mwa eloko, nayebi te soki mokonzi na contribuaka. Comprendre? Soki otuni Boboka Kese, Boboka Kese moto asalelanga ba papier nyonso oyo nakenda nango Angola. Comprendre? Ntango nayaka, napesa Boboka Kese mwa eloko. Po nini? C'est la famille. C'est la famille. Ça c'est vrai. Bato bakomprenaka te na bavena oyo baya pembeni na ye wana, balobaka ba n'importe quoi. Et Stemay. Eza eloko te. Ambiance akale koko zonga sous Celeo Scram po tosilisa entre yo na frère na yo. Possibilité ezali? Papa, papa, ba pasteur kutu bango mo baya ko maudire baninga na ba plateau ya télévision na Congo kuna. Ebongo soki ambiance ezongi ou bien ezongi te. Nani a perdre mutu te? Mutu a perdre te. Mais famille, famille ekokufa Celeo Scram. Et famille ekokufa te. Bo ba Marco 6 na ba Marc Olivier c'est des frères. Po biso salaka eza business. Vous comprenez un peu? Très bien. Ma sœur Gisèle et le Tina Ipupa. Comprends? Oui. C'est des sœurs, des sœurs. Très bien. Ba, ba Guilain, ba Dekos Mukoko, na ba beau-frère na biso, baza ba beau, ba grand frère ya quartier. Ba papi Kabemba, ba nani, ba, ba grand frère ya quartier. On peut jamais se séparer. Ezali kaka ba mal instruit na ba, ba, ba lèche-bot, nde bayaka koloba n'importe quoi que, oh, bla, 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 la télé. Mais c'est ça. Et moi, je m'en fous de tout ça. Eza eloko te. Nga déjà to nayebi ki non, nalalaka na salon te. Na na mokanda maladi te. Naza en règle na poto. Yebisa ngai Frank Stemay. Nakolela nini? Eloko te. Tokomi na suka Celeo Merci Scram. beaucoup. Un dernier message. Et puis, nazongisi le Gloria Te, tokomi Olangi. na suka, Ah, tokomi na asila suka. meka na yo. Gloria Olangi. Oui, c'est Léo. Et bon, yo banga otanga komba vie na Fally pour papa wani. Oh, yo mo poser nga question, nga na poser ko question po toyeba vérité, po tozomona makambo ezoleka, tonga toyeba. Oba wakoti bakala. Te, rien à voir au milieu du village, je n'ai rien à voir avec Fally et toi, boza bandeko, to poser ka ba question po toyeba. Po rumeur peut-être moi na faire bo sola les sous, te tolobi ka Fally mais affaire et puis on dirait bo sola rappelle les sous te là. Na ba mission nyonso, na ba mission nyonso ya Congo, à part ka Kabose na Simolo. Ba mission nyonso ya Congo, so otuni bango nani abengaka Sele aza na ye te. Bayebi kaka ke Sele nde eza boye, akokangama na poto, akobeta 5 ans, 10 ans, akoya soki Kinshasa te, moto wana aya koemmerde biso ce soir. Ok, nabeli bango, yi, oh. Ah, concert à showbiz, eza concert oyo po tokomi na suka. Kinshasa, je t'aime, pleure pas, je reviens. Concert à showbiz, eza quand? Concert à showbiz, toza kopréparer yango. Je crois que Jesse Vini Pelase de Laza déjà na Kinshasa kuna. Na Siraza ko solana bango et puis on va savoir comment on va gérer tout ça. Merci beaucoup Sele, to vraiment na suka to tiki o pe po internet pe go mangonga. Merci Gloria Olangi na remercier Frank Stemay. Merci Celeo Scram. Bino bino vous sentir que quand Poutine parle, tout le monde tous les s'était. Nains écoutent. Non, tous les Nains écoutent. Et puis tous les blabla parlent. Et voilà quoi. Merci Celeo Scram. La pesi mbote na mon général de feu Kaimbi, face protection, bato nyonso balingaka Celeo Scram, Kiki Dianga, et puis petit nanga Faso Damba, Iris Kazadi, pesi bango mbote place bazali, vraiment Nzamba pambola bango. Yo déjà c'est pour bientôt. Frank tokolobela yango. Kitoko ya plaisir. Bye Celeo Sram, hein? Bye l'artiste. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Celeo Sram, il a tout dit. Hein? Wasko likambo nati. Omoni ke nati mutu amemaki message nde. Ouais, toluka NL lokolo. Boluka expliquer biso po ndire mutu abima mwa songi songi na likambo yango fallait abeteli solo ya bombi te. Ezaka neti likambo tolobi ya makambo mosusu balobaka te. Mutu ayebi so poza mutu yo memi mais lo guerre ekoma na makasi to mutu amema message ya Fally pa Celeo Sram, c'est Nati Lokolo NL, on te salue là tu es. Nous sommes arrivés à la fin. Merci beaucoup à vous tous. Merci ba vrai nyonso. Ya Jolie Musungai, Glody Koumase, Diezola, mon agence privée, Alain Dinamo. Merci aussi à ma mère Méline Zemba, tous Pépé Lambetolo. Merci à Jojo Ngonda et Maître Gauthier Mascotte. On se retrouve prochainement. On va que l'artiste est lui-même. C'est l'autre. Rien à voir avec bah, Rankin Nabango. Il a tout dit qu'il fallait, c'est son frère. Bah, yaya, bayebani, bana, bayebani, ngo, bah, que, il y a lobi kaka a reproché master na ye, a reproché vie na ye, pa ndimi ke Fally par mokolo na ye na âge, na date ya naissance, na nyonso wana, mais master pe na classe, hein, alobi yango. Master na ndenge masolo. Ndenge masolo. Ndenge musique. Ndenge musique. Voilà, on se retrouve prochainement. Bye bye. Ya sika eye na Kinshasa e. Restaurant L'Orangerie, restaurant L'Orangerie, kuti ya kusia balala na spécialité na bango poulet au makala, poulet au makala, Suka na elengi. Basuki wana te. Olingi kolia bio, yaka mbangu na restaurant L'Orangerie, na service na bango cuisine congolaise. Olingi kolia biloko ya mboka na yo, nyonso ezali. Kote masanga kutu bosana e, mpo nyonso ezali, ata kutu masanga ya pompe bazopompe mpe ozomela ya malili. Otuni nga adresse, eza mosika te, yaka kaka na boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, mosika te na BCDC. Service ya kolobela te, un personnel très qualifié. Ebongo chaque samedi, la musique douce du groupe Les Professionnels. Bienvenue et surtout bon appétit. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya moko Afrique Info avec Frank Stemay Kiyandankala, twende X pass.